vraiment maman Rosalie nazali na pasi na motema pe mawa komo na ete bato mosusu na mokili oyo bazali kosala makambo mpo na nde bato bamona bango mpo na nde basala influence moko mpo bato balobelela bango me bazali koyeba te ete ndenge makambo oyo bango bazali kosala bazali komimemela libabe sans ke bamiyeba bazali komimemela libabe sans ke bayeba kaka ndenge mama Rosalie outi koloba to sali bambule bele to tikala koyoka makambo ya ba mama ki van vita wana te biso to yeba ki ba masolo ya ba papa ki mbangu ba nini wana nde ba histoire biso to yebi me ba komi koyela biso ba histoire lelo mama ki van vita o mama ki van vita sala ki 3 jours a 5 ba biloko kaka ya lokuta ya lokuta ba ju ba tangi bible ba komi ko annexer ba makambo ya Jésus na ya mama ki van vita. Donc, pour la locuta, bien sûr, vous allez vous maman qui va vite. Alors, vous abandonnez, vous allez vous Congo, pourquoi? Vous allez vous quitter, vous allez Congo, vous allez vous quitter, maman qui va vite. Vous allez vous Congo, vous allez vous quitter, vérité, maman qui va vite. Vous allez vous quitter, vous allez vous quitter, vous allez vous quitter, vous allez vous quitter, vous vérité vous quitter, vous allez Congo, quitter, vous allez vous Congo, vous allez vous quitter, vous allez mais quitter, vous allez vous quitter, vous allez vous quitter, vous allez vous quitter, vous na kola ki saite bozali ba esko bozali ba tuya lokuta mundele o bino bozali ko finga mundele wana o nde bino bozali ko salela na minute oyo mundele wana nde o bino bozali ko sala ba makambo bango bazali ko loba na minute oyo après bozali ko e pa ba tu musono boke ba na nzambe ya bokoko na lokuta boye soko tali pe ba tuya ngo sante ya malonga pe ezali te oko tala kaka bilongi ya ba tu boko mona kaka ba tu bazala ba problème ko sakana te. Bah, oui, bah, comme il y a un système, un jeune garçon, comme il y a un système, mon gomona, tu batata, calé, bah, comme, eh, ma tondo, bah, bilo, comme, mon gomona, tina, tina, katia, poto, bah, ça, pour le baite, bah, tu faut to évoluer, hein, il faut to évoluer, to, comme il y a un bouc, bah, mindele, mais non, ma tondo, tata, ma tondo, mama, ma tondo, mama, comme, zangatina, mais, gota, la, bah, jeune, mais, bah, mi, comme, ici, batata, pour la, ma, comme, zangatina. Vraiment, ils allaient pas si peu mawa. Ils allaient pas si peu mawa. Bande koba bolingo Bibli ya on de ko ya pasoli. Atikali na emoto ya libabe. Ata basali ndenge nini. Moto ya libabe. Un jour, boko mona mayenge oyo. Ako loko taba papier. Tozali ko ebi sabino. Tozali ko ebi sabino. Tango monsusu pe. Nankanda oyo ndenge asali nzamba zali na yango. Boko mona tango monsusu. Aza moto ya ba problem na ba problem. E sili pona ye. Et si les ponts aient, y a bimisé l'inzambé ma paquet, mais ndeko, ba bimisé la ganzambé ma paquet. Ba bête la ganzambé ça qui a box, c'est pour le baïté, n'a zombo bête ça qui a box, pour n'a que le goulou ganzambé, n'a qu'un ganzambé mitif. Ndeko, ami municipal, y a mon kona vina e, sans qu'y a mi yeba. Ndenge, et pas mi boye, vie en deko ma yenge oyo, un jour bon me kago kangando ki na famille na été. Ou bien obo kangando ki o quelque part bon lobo, ou bien mouana na yazando ki te. Ndokinde yemoko ami loki. Yango to yebisibino ba pepe congolais, botala kaka batu oyo, babandaki ko bunda pona makambu koloba ete, ah bazali koloba pona makambu pona kabila, ko finga kabila, koloba n'importe quoi, mais bakomi ko déplacer ligne rouge, batiki makambu ya politique, bakomi ndesko okende ko pas sur la Bible, est-ce que Bible oyo ndeko ya pasoli? Na na makambo ezali na Congo rapport exact. Est-ce qu'il y a tangi na kati ya Bible na makomi ete? Ah non, Nzambe a komi ete ako garder kaka kabila na pouvoir seko na seko. Yango ne pesi kana pasoli Bible. Non bandeko. Oyo bato bakomi ko lekisa yango tozali ko yebisa bino. Bino bato bozali ko landa bato ya ndenge boye. Bozali ko kendela ndaka bato bazali bato ya balibabe. O bato bazali ko loba ete. Ah non bandenge ezali wana. Biso tozali ko salela Nzambe ya bokoko. Boyo kila banzambe ya bokoko. Mais le même bato wana bavandi ya na poto. Bazako lianga ba semula ba mindele, bazako bimaka 5h pona ko kende ko salela ba mindele, alors boye bisa biso. Vérité ezali wapi? Bozako mona teke bazali ko tourno. On Nzambe ya bokoko, Nzambe ya bokoko. Katuka! Na ba biloko ezanga tina Nzambe ya bokoko, Nzambe ya bokoko. Bokangami na ba minde, bokangami na ba poto awa. Bozako lia ba semula, bozako sala ba makamu ndenge na ndenge, apo bozako ya mondi mi na Nzambe ya bokoko, ya ba bokoko. Bina batu bo dimela Nzambe ya baboko kwa ngo changement nini tomoni. Boza kaka batu mongo ba mandiembi na kaka kubalu kaka balu kaka kosa kaka kosa kaka ba makamu. Boza kaka ba malere wako tala bango men na ma video bo ba sante mongo ya nobulu kutu.
Onzambe ya babokoko, Onzambe ya babokoko. Mawa pepasi. Biblia yao ya pasoli ya tikali na emoto ya libabe. Nzambe ya babokoko. Bino mokanisi songi bolobi Nzambe ya babokoko. Nde ba, ba peple kongolo ba vende na poto ale balandi bino mbango wa Nzambe ya babokoko. Botika babiloko pamba wana. Botika gosangisa kama makambu ya papa simoki mbangu na makambu na bino ya bujobo yo Nzambe ya babokoko. Mama ki zwanvita songi ginvwanzivi. Ginvwanvita. Ba histwa mo uzago wa invante kaka bino na bino. Alo, tozali kwa hebisa bino ke. Botika makambu ya bakimbangisa etambola na ndenge ya voix normale ndenge to yebeli. Botika kokotisa ngamba makambu ya ona papa kimbangu boy. Biso to yebeli ke bino batu ya banzambe ya bokoko. Bozali ba escrocs ba aventurier. Soki bolingi to ndima bino bolongwa bozonga na bakongo kuna bokende ko vanda na kuna na baba kongo esika mama ki va vite a bandela ngamba makambu na ye pete bo banda ba mission na bino. Mais soki bokanga mikanga na poto awa. Depuis mo vanda na poto boyebisa biso. Bon, si vous convaincre combien de battu, ou bien ma mindele, oye, ba, bon, l'exhibition maintenant, ouais, ba, beaucoup, oh, bino, bousago, le balélo, maman qui vous invite, maman qui vous invite. Bon, l'exhibition maintenant, ba, beaucoup, wana. Ba, matambo, oye, bino, ba, koma, ou ba, ya, bango, ba, sala. Bon, comme on a gagné, soki, bozo, tala, ba, bozo, ka, ba, déclaration, na, bango, ouais. Matambo, ba, zolo, ba, gaga, ba, zolo, gaga, oye, Jésus, a, sala, ki, na, kati, a, Bible, ba, zolo, kangisa, on n'était pas maman qui vous invite. Oh, maman qui vous invite, a, koufagi, a, sekui, a, sekui, après trois jours. Ba, bino, go, gaga, a, Bible. Bambino kukanga ya bibe ya ngonde bango bazali kuzwa pona kusangisa mwona kati na banini na bino. Lo kuta na lo kuta. Bandeko babo lingo vraiment makambo ba kongole ba komi kusala na bamboka ya bapaya. Ekomi nde bisale la. Kongole lelo akomi kulakisa batu ndenge nini ya ebi kubimise la batu bapake ndenge nini ya ebi kolo babanini. Alors que na 32 ans na batu ya boende to bandaki ko luka o bakoka ko bimisela mobutu ba paquet na moment wana ba mona na kate mais tant to eko beta si to eko mona eta bazalaka na bango ba ex ya tangu ya deuxième république bango ndem to bazali ko ya tala tangu ba yaki eh, ba ina ba système moko ya ko ya ko luba ete ano ndenge ezali wana bondi mela mama bondi mela papa simo kimbangu biso bana ya simo kimbangu tango ba yeko mona ete ba kimbangiste ba yoki bangote ba boyi ko ya sima na bango po ba yeba gete ba kozwa ba tu sima ya ba kimbangiste ba vre kimbangiste ba boyi ko landa bango ale ba yeko sala siko noto kreye mwe loko mogo o mama ki vo vita ela ba histoire kaka ya lokuta na lokuta o mama ki vo vita boyi mama ki vo vita boyi ba lokuta na lokuta me soko teli pe ba duango mawa ba zo vivre na bango kana ba vie difficile. Nzambe kuto nzambe o bango bazali ko boikoto bazali ko lobo nzambe ya ba Yesu wana o ba nzambe ba mindele. Mais soki to teli bien nzambe o biso tozali ko landa ya Biblia nzambe wana zali ko pesa zali ko changer vie ya bato zali ko sala ma makambu ndenge na ndenge. Mais ki nzambe na bino ki vwa vita ase a sali nini bino mo kutu ko bino mo kutu bozana ba poto soki to teli ba santé na bino ndenge ka ba forme bozali bozo mona na kanga bati moko o mona pesa vi moko ya milelo na milelo na kanga poto. Et bon, Nzambe yango ki mvwa vita zali wapi? Na banzi tango mosu bozo sala erreur. Bozonga na Congo bokende sika Nzambe ya ki mvwa vita botika ki ye. Nzambe wana osika ke aza kolela tango nyosu bo abandone ye moko kuna na ba Congo. Bino bokimia na mboka ba mindele sika boza kofinga ka ba mindele. O ba mindele boyo ba mindele boyo. Mais entata boza batu moko ba esclave ba mindele ko salela ba mindele ko luka ba mbam ko zwa ba mbongo na sima ya ba mindele. Alors boza ko sala nini? Boza ko sala eloko ya malonga te. Makambo ozali ko sala ezali ko pesa pe mpasi pe mawa. Yangana heureusement ki ba biloko bolobaka ezalaka ba biloko moko boza koloba yango na Lingala. Soki ezalaki ba biloko moko eza koloba mana ba langi ya bapaya. Nde ba mindela na nde mtu balingaki ba tia bino na place na bino pe kotelisa bino verite. Pe koloba ete soki biso ba mindela boza kofinga lelo boza koloba loba. Alors boye ko sala nini ya boye ko vanda awa pona nini. Bokende kuna esika ba nzambe na bino bazali. Ezali pasi pe mawa. Mama ozali na pesi yo maloba.